Vous écoutez la radio de la référence www.radiolisolo.com. Radio-Télévision Lisolo, la radio de la référence numéro 1 de la diaspora congolaise. Koba bolingo, boyebi na malamu bino nyonso, likambo ya mabele ezali koningisa mikili nyonso. Na bandeko na biso basili kokufa liwa somo na Kivu, na Bunia, Mbandaka, Kongo dia kati, Kongo dia kati, bino te. Mwana mboka lamuka, banguna bakoteli biso, batangisi makila na na bandeko nyonso bomesana kolanda biso, bozalaka toujours balingi kokende sokola maboko mitano mitano balingi babomba yango. Omoni oyo ezali kotika ngai na pema esika nazelaka mopepe, donc ezali na Dieu. Alors moto nyonso tu po azwa mwa mopepe na libanda, bomoni mwa paysage oyo, cela veut dire nafandi ngai nakozwa mopepe ndenge ya kukulukuku. Merci na bandeko. Lelo tokobeta mwa lisolo ndeka komesana koloba lisolo po eza ya koyinda partout. Nini eza koyinda? Toloba nini lelo? Tomeka nani koloba likambo oyo eza koyinda na kati na communauté na biso. Na kotuna bino bandeko bomesani kolanda biso chaque fois na Proka W Radio Télévision Lisolo, boexpliquer ngai: combattant oyo bomonaka ye chaque fois, réunion ezali na Hollande azali, na Paris azali, na Bruxelles azali, na Allemagne azali, bopose sikoyo combattant wana asalaka to asalaka te? Bacombattant oyo bomonaka bango, ntango mosusu omoni bango na Bruxelles, na Hollande, mais na Paris omoni bango te. Bacombattant nyonso oyo nga na banani bazali kobundela mboka mpe banani, nani azali vrai combattant, nani azali vrai combattant? Mpo na nini naza koloba makambo ya bongo? Ngai moko nayebi pourquoi nazali koloba, parce que il y a des autres oyo bazali komona ke bango baparticipaka na baréunion nyonso tu, na baconférence nyonso tu, na bamarche nyonso tu, bango nde baappeler bavrai combattant, mais baoyo oyo baoyo oyo bazalaka ta mosu na marche moko aye te, na réunion moko aye te, bango nde bazali kobenga bango eza lokola bakoko kosala bavideo. Yango nde ezali kolakisa wana kokende na bamarche soit kosala baréunion ebele ezali kolakisa nde bato wana bango nde moto babundaka malamu. Bandeko na nga, boyebisanga, na mboka oyo tozali, mboka ya mondele, moto nyonso aza na baemploi du temps na ye, bato ebele basalaka, ekoki kozala na réunion moko aye te, mais combattant oyo baréunion nyonso to azangaka te, bamarche nyonso azangaka te, avoyageaka pambapamba, botuna combattant wana asalaka to asalaka te? Est-ce ye aya kaka na lutte oyo le premier ti le 30, kaka makambo nyonso ya Congo? En tout cas, parmi biso bacombattant, mpo boyeba bainfiltré baali, parce que na kati ya bacombattant, combattant avoyageaka na ye, moto nyonso na poto asalaka, mais tozomona bacombattant misusu toyebaka te soki basalaka obe basalaka te. Alors bandeko, bofungola miso na likambo etali na bacombattant nyonso azali bacombattant te. Nalobeli bino kaka place oyo bacombattant mpe aza na kati ya lutte oyo komonana chaque fois na baréunion, na bamanifestation, na ba incendie nyonso esalamaka, yango nde elingi kolakisa te ke ozali vrai combattant. Alors bandeko, bacombattant suspect bazali na kati na lutte oyo. Oyo azali na matoi ya koyoka, ayoka. Nga toujours nazozwaka mopepe, nazozwa nanga mopepe e nafandi na ngai, nazwa mwa mopepe na ngai, nazozwa mpe mopepe oyo ezali chez ngai, nafandi nazozwa mopepe.